Na ye kopambola yo mokele na nyonso eza bobele yo Yesu. Amen. Yango na pesi bomoi na ngai epai na yo okela ngai. Nzambe ebele ba pesa bomoi epai ya bato ya mokili. Me biso to pesi bomoi epai na yo. Amen. Nzambe tukabitango ona sa loboko na yo. Na kombo na Yesu tolobi amen. Amen. Tobeti maboko na kombo na Yesu. Nzambe merci pona yo mutu ozui libaku ya kolanda biso. Yo mutu oyepe poto sangana elongo na moma oyo. Na lingika koloba ete oza esika ya mabete me oza esika ya malamu. Amen. Nzambe apambola yo. Yo pe mutu ozui tangu te ya kolanda biso. Na ebike maloba oyo ezotikala na bilili na biso na chaîne ya FM et TV officiel. Nzambe asunga yo soki okolanda ngo okozala beni na kombo na Yesu. Amen. Na lingi rapidement tolobela eloko moko awa ndenge to bandaki ane oyo tolobaki teme na biso ya ane eza na mukanda ya Amos na chapitre 5 verset 4. Kuna mama ya likambu na biso tolobaki cherchez-moi et vous vivrez. Nzambe azoloba cherchez-moi et vous vivrez. Parce que bomoi ezapa ya Nzambe. Amen. Amen. Bomoi vie éternelle ezapa ya batute mais vie éternelle eza epa ya Nzambe. Yango alobi boluka ngai pote bozwa bomoi na seko. Amen. Amen. Et lelo tosi to bandaki déjà sous-thème na biso si la prière. Parce que la prière est un moyen où ils ont permettre ngai na yoto luka Nzambe malamu. Et maman na biso aleka ki déjà awa kotalisa biso loko nini oyo babengi prière. Apesa ki ba définition ebele tolandaki yo pe mutolandaki na kanisi ko se souvenir na makambo oyo tolobelaki mikolo elekaki. Et atalisi biso était la prière est un ordre parce que ordre oyo e pesami epai na nga e pesami epai na yo. Amen. Amen. Et makambu oyo tokolobela lelo sur la prière eza na mukanda ya 1 Thessaloniciens chapitre 5 verset 17. Soki toko kofungola ba Biblia na biso 1 Thessaloniciens chapitre 5 verset 17. Totelemi na kombo na Yesu. Un Thessaloniciens chapitre 5 verset 17. Bible zoloba priez sans cesse. Amen. Amen. Tovandi na kombo na Yesu. Priez sans cesse. Priez sans cesse. Na kanisi soko lobengo eza mukuse vraiment obandi pe osilisi mbala moko priez sans cesse. Mais priez sans cesse ezoloba makambo ebele. Priez sans cesse ezoko globaliser makambo ebele. Alors la prière dans thème sous-thème ezali la prière. Définition epesamaki prière est un ordre, prière est un moyen, c'est un moyen qui nous permet de faire connaître nos besoins à Dieu. Makabola suko tangi na mukanda ya Philippiens 4 verset 6 okomona yango eza moyen oyo zo permettre ngai na yo to s'exprimer epa ya Nzambe. Alors besoin prière eza arme pour combattre pour les combats spirituels. Eza arme oyo un chrétien akoko zanango pour na ba combat spirituel. Kuna soko ketanga na Ephésiens 6:18 on comprendre que prière eza arme mobimba oyo ngai na yo to ko utiliser pour na combat spirituel. Alors lelo na sous-thème na biso ya la prière toza na point moko to lingi to lobela les ennemis de la prière. Amen. Amen. Les ennemis de la prière. Parce que maman na biso abandaki na introduction a définir biso oyo bengi la prière. Aye ko lobela biso lisusu
oyo bazoloba les obstacles de la prière et l'autre commis les ennemis de la prière. Amen. Amen. Ba ennemi ya prière oyo tolingi to lobela awa. Esengeli to yebake. Ennemi azali, ennemi azanani. Ennemi aza mutu oyo azolinga te yo o progresser. Aza mutu oyo azana pose anuiri yo. Ennemi akozala ndeko na yo. Ennemi akozala mwana na yo. Ennemi akozala membre ya famille na yo. Ennemi akozala camarade na yo. Ennemi akozala n'importe qui. Mais mutu kaka oyo aza pene na yo. Mutu oyo ayebi yo. Mutu oyo azana posa ete anuire situation na yo. Amen. Amen. Yende babengi ennemi. Tangu tozokola o wana ennemi na ngai. Tolobaka ndengona o wana ennemi na ngai. Nakolobisa yele susu te ennemi na ngai. C'est bien bon. Mais ozoba te makambo zoloba. Donc yo zoloba wana ennemi na yo. Donc na yebite soki yo muto kangaki ennemi ou bien ye muto kangaki yo na yebite. Mais ennemi aza mutu oyo aza na posa te ke yo oyeba ko évoluer. O mata na vie na yo. Et na nzela ya prière ba ennemi bazali. Amen. Amen. Ennemi akozala mutu. Ennemi akozala esprit. Ennemi donc oyo kaka zoko empêcher yo po yo obondela. Yango tozobenga ba ennemi. Peut-être oyebaka te. Peut-être makambo susu mona kaka bongo eza nango normal. Mais tika na yebiso lelo ke ba ennemi bazali pe oko comprendre makambo susu. Pe tangu yo moko zoko analyser o comprendre na yebaka te. Nzoka oyo na monaka eza ennemi na ngai. Amen. Amen. Alors na point na biso ya les ennemis de la prière. Ennemi ya liboso tolingi ko énumérer awa ba bengi la fatigue. Amen. Amen. Fatigue, boulemou. Bien-aimé, fatigue, eza ennemi ya liboso ya prière. Fatigue, eza ennemi ya liboso oyo, ezo teleme la prière pour yo obonde la te. Mais ce qu'on vandi devant télévision, ozo tala na yo ba news, ozo tala ba théâtre, makasi ezali. Mais ce que comme na moment prière, fatigue ye. Ezate ke okendeki musala fatigue tozoloba ezate ke okendeki musala ke osali musala makasi oyena ndako komi fatigue non fatigue yelio et ozoko kwa kobondela te. Oh il fallait obondela pour na likamu moko songolo pote yo oyeba ko progresser mais fatigue côté lio bien aimé za pasi komona makambo oyo parce que fatigue yelio. Fatigue zo ko empêcher yo obondela. Fatigue zo bloquer yo po obondela nzambe. Fatigue zo ko bloquer yo po yo oluka nzambe. Fatigue aza ennemi ya vina yo. Amen. Amen. Fatigue aza ennemi ya vina yo. Donc esengeli otelema po na fatigue. Okoko tika ye kaka bongo te. Et tant mwana na nzambe a découvrir babiloko oyo, esengeli atelema. A se confier et pas ya nzambe a telema azwa makasi wana pona kobondela nzambe. Amen. Amen. Parce que ennemi azana posa que yo o progresser te. Fatigue ye. Mais des fois moment ya muke kaka mais fatigue moko impossible. Soit au bandi na yo pe kobondela nzambe. Mais oyebi kutu te to mona ka ono na bandaki ko bondela mbala moko ka pe na yebi te na lali na ngaye. Quelle est l'importance ya prière na yo? Parce que prière est un moyen où ils permettre yo oluka nzambe. Prière est un moyen où ils permettre yo o présenter ba désir na yo et pas ya nzambe. Ba besoin na yo et pas ya nzambe. Mais siko yo o lali pongi okei parce que fatigue. Toye na po ya mibale na ba ennemi ya mibale. La distraction. Bien aimé, la distraction est un eloko ya mabe devant la prière. Et qu'on permettre yote au bonde là. Distraction est la forme et belle. Distraction est la forme ya ndenge na ndenge pour te empêcher yo au bonde la nzambe. Donc distraction
aza pe ennemi ya vie na yo. Tozwa nano exemple. Eza lokola oza na posa ya prière, obondela, olobi ke na kobondela Nzambe. Mais makanisi na yo eza vraiment ya kovanda te. Oza palu. Au lieu ozala concentré na makambo oza nango ya prière, mais makanisi na yo eza na mbongo alikelemba, makanisi na yo eza na musala, makanisi na yo eza na bipai na bashop, mais yo oza place wana po obondela Nzambe. Biloko mosusu ezoyela yo. Ozobondela Nzambe, ofongoli télévision, kuna ozotala ka théâtre, mais olobiki na ozobondela Nzambe. Okozala concentré te parce que ba image eza liboso na yo, ezolakisa makambo mosusu, oyo yo ozoloba eza makambo mosusu. Donc prière na yo ekozala efficacité. Donc ba biloko wana ozotala eza distraction ozomema na prière na yo. Amen. Amen. Donc, distraction est l'état d'une personne qui se trouve dans les capacités de se concentrer pour prier. Ndeko oyo, azane na posa ya kobondela. Mais aza concentré te. Aza posé te. Bien aimé, prière sengaka, faut mutu azala posé. Faut mutu azala dispo po na kobondela Nzambe. Mais soko aza posé te, distraction eye ko empêcher yo. Et moyo bonde la Nzambe malamu ekozala te. Donc distraction eza oyo bazobenga ennemi ya prière. Troisième ennemi ya prière, to bengi yango agitation intérieure. Oza agité. Agitation eza nini? Eza manque ya calme, o eza causé na donc ozokoka koyeba te. Le mususu osalaki likambo moko boye, siko likambo wana eza ya mabe. Mais sikoyo okomi na moment prière, olingo bondela Nzambe, to obandi ko bondela, mais makambo wana oyo osalaki ezoyela yo kaka, ezozongela yo, moyo ozala concentré ezate, moyo ozala posé ezate, okomi agité, neti balinga kanganga, neti balinga basalanga, neti mutu wana na boma kelinga zongela nga. Donc okomi mal à l'aise. Okomi agité. Donc, agitation ezo ko empêcher yo obondela. Agitation ezo nuire vie na yo. Agitation ezo bebisa prière na yo. Parce que oza à l'aise te, oza calme te. Makanisi na yo eza musika. Makanisi na yo eza na ba bien moko boy. Makanisi na yo ezi ebimaki nzoto eza wana me yo moko oza susu wana te. E biloko yo esengeli tango découvrir yango, faut telema obondela makasi. Au télémé, au bon de makasi. Il y a moins de fois, ils ont vraiment quitté au côté. Aux bon de la Nzambe. Mais aux ana attitude, moko ya affaibli. Donc, aux a ya kovanda neti, ce qui est loko nini. Mais moutou fois, ça na position, moko ya malamu. Agitation, ce qui est bien aimé au quoi au bon de la tête. Agitation, ce qui empêche yo au bon de la Nzambe. Ce qui te tali na mukanda ya Psaume 51, prière à David, oko comprendre. Oko mona ndenge nini David abondela Nzambe. Agitation eza eloko ya mabe. Komona kango normalité na vie na yo. Il y a un temps pour toute chose. Mais ce qui ozozonga kasima eza malamu te. Soko zo kanisa kasima eza malamu te. Et toye na point mosusu, ennemi mosusu, la hâte. La hâte eza nini? Eza prière oyo ya noki parce que pour kaka sala kaka keno batu baye bakaka na sali prière donc na sisa kaka na kende na ngai parce que ndena za boye faut na koma place tel faut na kende na shop faut na kende na centre ville faut na kende place boye na bonde la kaka rapidement. OK, wana ezape ennemi ya liboso. La hâte eza ennemi ya prière. Pour prier zo senga faut disposer temps na yo. Okangi téléphone na yo. Pensez na yo oza concentré na makambo zo sala. Oyo yo lingi ko sala do sur la prière.
Mais ce qu'on commis mbangu rapidement, prière moko ya mbangu vite fait au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit, aussi nous là OK. Yangote. Et Seigneur, moutois à la poser. Yango la hâte, c'est le fait de prier rapidement. Une prière bâclée. Et prière oyo, et ça a vraiment exaucé tes païens nzambe. Parce que yo moko na lupe, oza no sirte na prière na yo. Et prière esenga faut za na présence ya nzambe. Faut za na attitude. Lokola David azalaki na attitude position ya David na mukanda ya psaume 63 sokotange verset 1er na verset 6 okomona ndenge David azalaki. Toyokozo ennemi mususu. Manque de courage. Le manque de courage. Donc le manque de courage, il y a un découragement. Dans la vie, il y a un chrétien. Dans la vie, il y a mon tout. Le découragement qui t'empêche de prier. Boulemou. Vous avez un poste à de la fatigue. Boulemou, mon découragement, mon natika kaka lelo, na de la talobi. Tu natika kaka na poko na de la nangai. Mais Bible va prier sans cesse. Bien aimé, verset oyo ebele basala ka confusion. Batu bakanza tam bazolo va prier sans cesse. Bazo mona que net c'est comme si toute la journée au kangi misu na yo au bandi ko lobaka nde yango nde bazolo va prier sans cesse. Ce n'est pas ça oyo Bible zoloba. Paul azalaki ko exhorter bana ya église à Thessaloniciens azo talisa bango lolenge nini bakoko tambula et ayebisi bango ke no fotango nyonso ya kobondela ka nzambe donc ezaki façon moko ya kotalisa bango ke mutu fo kotaka en présence ya nzambe donc mutu fo ko esprit ya mutu feza animer na présence ya nzambe bango yebisaki bango que non prier sans cesse. Mais Paul n'a pas dit que kangaka misu na yo tango nyonso ko fongola so misu te e banda ko lobaka non. Paul a lobaki bongo te. Ya moto zaka na ba difficulté ba confusion ebele tango yebisi ndeko prier sans cesse. Bino ko lobaka bo na bondela katango combien de fois na ko bondela ndeko prier sans cesse. Et sengelo zaka na présence ya nzambe. Tozongi na point na biso ya suka toyekozwa la paresse. La paresse, c'est quoi? La paresse, c'est un démon qui nous amène à négliger le temps de prière. Un démon. Donc, selon les explications d'aujourd'hui, c'est un démon qui nous empêche le temps de prière. Aux années, on a posé ça, le temps de prière est allé. Mais des fois, dans le moment de la prière, il y a eu battu. Le quoi, on a eu battu, on a tiré à Kobondela. Dans le moment de prière, au lieu que la même église, l'air où on a eu visiteur. Et ça n'est belé à suivre visiter parce qu'il y a une église. Na aucune chose te pour la joie. Taba ko ben ndeko mona mtina église. Papa, pour la joie qui na yamba ki batu ndeko na ngai moko a uti soki wapi aye kotala ngai yango na yaki église te. Soki ta église, même mutu wana na église. Soki za moment ya prière na ndako. Inviter mutu wana pe na prière na yo familiale. Parce que faut tous aller quand même na sérieux na makambo ya nzambe. Donc la paresse, c'est un démon. Un démon. O yazo ko empêcher yo na tana yo ya prière. Et azoko imposer biso makambo mususu oyo lourdeur moko boye. Donc paresse azoko imposer yo ba lourdeur katina yo. Ozo comprendre que tu makambo ngo pensate. Po yo otomba mate. Mais nzambe azana posa ya ko élever nzambe si atombola biso nzambe azana posa changement kota na vie na yo et changement pour kota esengeli na nzela ya prière changement pour ya la famille na yo esengeli yo obondela nzambe changement pour ya esengeli yo oluka nzambe yango ya lobi cherchez-moi et vous vivrez mais ba obstacle ye liboso na yo ba ennemi ba tiki yo pété et biloko yo ezo sala ke moyo progresser ezate. Mais nous devons chercher à vaincre l'esprit oyo.
Nous devons chercher à lutter contre tous ces esprits. C'est par des prières. Lelo bana na nzambe bele ba yebi ko bonde la nzambe te. Ba yebi te qu'est-ce que la prière. Mais ce qu'on a dit, la prédication na biso ko comprendre c'est que c'est la prière. Bien-aimé, lève-toi. Problème na yo ezo senga sengeli o telema sengeli o bonde la. Et sengeli o se lever o se révolter na makambo susu. Ko trouver mon normalité. Comment na mon normalité? Parce que nzambe azana posa to lukaye. Nzambe azana posa to bonde la. Bien que ba obstacle zali. Mais na lisungi ya molimo mo santu to convaincre ba obstacle oyo. Nzamba kotika kabiso te. Eza pasi. Eza pasi. Yo za na posa ko avancer. Mais mutu moko boye aye ko bloquer yo. Alobe ko lekate. Soko sali prière wana libota na ye ko kangolama. Soka sali prière wana parce que bana na ye ba ko bonga. Soka sali prière oyo donc famille na ye e ko bonga. Et aye ko tia obstacle. Et ba telemi ba tu ba telemi. Ba musu bazo sala ba réunion pote yo okene liboso te. Mais ba bossa ni ketan bazo sala ba réunion, il y a quelqu'un qui se tient devant, il s'appelle Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Et biloko tango zo sala manzamba zo mona. Auta la volonté na yo. Nzamba kotika yote, o demere na ba fatigue. Nzamba kotika yote, o demere na distraction. Nzamba kotika yote, o demere na ba agitation. Nzamba kotika yote, o demere na ba prière moko ya hâte. Nzamba kotika yote na paresse. Nzamba kotele mesayo. Bien-aimé, peut-être un moment oyo yozo traverser. Peut-être biloko oyo yangunde zo kutana na ngo na vie chrétienne na yo. Mais tika na yebisa yo. Lève-toi, parce que Jésus est devant toi. Amen. Il a besoin de toi. Amen. Et le problème, c'est que parce que l'unique moyen où la conversation na papa c'est par des prières. Mais ceux qui fatiguent, on exprimer les besoins, les désirs, pas Nzambe. Voilà pourquoi Nzambe a posa était au tellement au comprendre que biloko eko ya na vie na yo. Biloko ezali, peut-être si yé la yo déjà. Mais il faut vaincre Babiloko et Seigneur au téléma. Lève-toi, tellement bisika yo zali. Nzamba pambula yo. Nzamba sunga yo. Amen. Kamu oyo, otiamo na misala. Bisika yo zwami. Bien aimé kolembate. Même pas problème oumeli. Même fatigue yela kayota monyoso. Mais sosola katina yo oyeba ete makambu oyo ekosila kate. Ekozala kaka. Mais tangu biloko ezo yela kayo tellement priez à haute voix et Nzambe akopesa o makasi pote o vaincre makambo oyo. Nzamba pambula yo, Nzamba pambula ndeko moko oya na libiso na tongo ya lelo na yo pe mutu otiki ndako na yo pote tozana na elongo awa Nzamba mona yo tokangi miso na biso poto bondela Nzambe.